Adamu na Eva ntango bakutanaki Moize azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo yo, ya lelo. Masumu nyonso na nzoto na ngai Moize, masumu nyonso na nzoto na ngai Moize, Moize papa ya Zeze, Moize papa ya Zeze. Elafo, Maison Minankio. Ayaya ketu ketu yakala kindumba kata ayaya ketu ketu yakala kindumba kata mama ketu ketu yakala kindumba kata mama kakata ketu yakala kindumba kata ayaya betu nyonga eh aye ngebibo babetulanda kindumba kata ayaya ketu ketu yakala kindumba kata mama kokota kotu kokula kindumba kata Omeka na ngai. Nana otosukola. Excusez. Ngai mai. Nana oto remplacer nana otosukola. Nani oazalaka na Bobo. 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 Banzambala. Yaka boye. Yo ya tongana ya. Ah, yaka boye. Ngai. Ngai nabengi. Yo obengi ngai. Oyo obengi bana. Bobo, Bobo. Osala, namoni yo te. Excuse, nauti osukola nabosaki telefone kuna nayebi te soki Outi nini? Kosukola nabosaki telefone. Okamisa ngai epanza bana. Ebela age lokola yo osenga ngai excuse, excuse nini osenga ngai na moninga na yo nzambana. To ba locataire na ba locataire excuse nini nzambe lokosenga ngai. Te, natikaki telefone na douche. Sikoyo na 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 se changer tout le temps na na boko se changer na yo ata yo moko mwana mobali otala toana telefone natuni so bomoni telefone bomoni telefone namona wana ndeni ngai namoni kaka badushe na bakaro batyaka ko lupango ah bobo yo ozala respect te pwani wana babanzambala bongo banzambala ye moto aotosokola ye moto ayibi yango moto mosu aleki kuna ebele ya bana mibali bazawa nzambasalela ye bapriere mabe mpe naza moninga na yo te mpe nga na yo ntina lipango toza toza bacamarade te pardon pardon osimbi nga na nzoto na ngai na ndenge nini yaya osimba nga na ndenge nini na nzoto na ngai ndeko na ngai monene na mokolo boye ya mpinga boye nzoto na ngai ya mokie ya misuni nzoto mike oke esimba nga na ndenge nini problème nango asimbi ngai obeti abeti te asimbi ngai naotosokola nabosani telefone na douche ngai naye raisonne bayesi ngai ye moto auti na douche ngai azolingo ndima te ata ye moko ndeko na ngai ezalaka otala ya bagrimace soki ozwi telefone ozwi epesa telefone oyoki ezalaka te aza ndeko na bino bosolo na ye sokola ndeko na bino bosolo na ye avandaka aleki wana mutala nipa anjamaka na dushe bobo na tuna ya suka bobo bobo ngai esala eloko te ngai moyibi panzama na ngai na moyibi nga mpe nasalaka ngo nga nayebi telefone ya na yo te ya leki no te tuna mwana ya mwasi anyumba koyebisaisawa nde nabengi yo ozwi telefone bozwi telefone te natuni ya suka mama boya nga nakendaki douce nzambana na leki na yo ya paster basimbi ngai bazokisi ngai ozoki wana eza te eh, mama eza biloko ya mokili me nga naosenga kakasalele bapriere mabe wana mama biso tosala priere mabe te te kote olobi mabe tosambelaka nzambe ya solo naosela kaka nzambe oyo ngai nasambelaka atouche motu oyo ayibi telefone na ngai ye moko arekonaître. Bazotika mikolo bato batikili bango te bato baza biloko ya bato. Na lupango mosusu to bampunda te. Oyo deuxième fois déjà yango. Téléphone. Omonani ya grand frère. Biso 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 bampunda na bino te. Biso ba téléphone. Yango te, yango te. Banza ba décision nini ozisiko. Nazwi décision te. Naosalaka Nzambe oyo ya ngai atouche motema ya moto ayibi telefone na ngai azongisa. Na ba locataire oyo te na bato libanda baya. Na moto nyonso nalobi na bongo. Yanga na banda malayaka nanu. Excuse limbisanga nayebi na nga te me naloba kaka. Bimisa no kaka bobo. Nayebi te Loba kasi toujours toujours. Sikoyo natuni yo boye kolakeli olakeli mpo na balocataire oto na bato miyibi ya libanda. Moto nyonso oyo azwi kaka telefone na ngai naosalaka Nzambe Allah atouche motema na ye ye moko azongisa telefone na ngai. Nakangi moyibi te. Allah nde moyebi. Sakulaketo kakulaketo kukunikинiki kumakaka sakulaketo sakulaketo kumamikiniki kumakoka sinkwedwe ah sikumalela sinkwekwe ah sikumalela Santa mia siota santa nyewe sta mi sta we ana hana sia fina ima santa we sta bakolo pango babaka soko koti wese fukutaka makolo muli puma ebebaka na Excuse naya. Eh, oswana te nga nakoti douche nake sokola so naye nayebi na nga deya nalataka biso tozala po kuna si bapesa lwa soki okoti wese kokotaka na mapapa te microbe etikaka lipa o mpenza nzambe asalanga nini afutanga nini Landa ngai. Nalanda yo nini yango? Landa ngai. Yaka. Eh. Tuna libumu na ngai ye nanga problème nini mama? Aza kotunaka libumu natikili yo pelile tuna libumu nini na bobo? Ngai te libumu nde moto eyinoka na molimo na ngai tuna libumu nini na bobo? Ngai na nyokola ta libumu te esala ngai te nga bobo ngai ye. Nga mwana nyoka bobo ye eske fo tuna libumu nini na bobo? Nazotuna yo nde bobo oliaki nini yango libumu ezosala mpasi. Mama ngai alaka eloko te ngai alaka eloko te libumu eleka ngai nasumbi 100 fois. Sakulaketo kakulaketo kukunikiniki kumakaka sakulaketo sakulaketo kumamikiniki kumakoka sinkwedwe ah sikumalela nalalaki na mabe naloti ndota mabe nasubi na kikota makeleli ngai yo moko mpe malembe mema moto malembe maladi ah. ah, ngai libumu eleki ngai banda ntongo ti pokwa nakopa etela nini eyoka yeye malembe eh, eh. ah, libumu nasuba zela nasuba mpasi mosusu nasuba pardon nasuba zela na nasuba porte hôpital yango tokei ngai eloko nini etina ya ngai oliaki soki ni porte hôpital yango ekoki tokota porte hôpital yango tokota malembe excuse nasinga boye wa mama nanga toya mwasi na ngai ah tokei ndenge ozosimba ngai na tando ekilanga te anga tati ndeni oyibi nga akosimba nga te na moto maladi kokotanga mbangu te moto maladi bazongisaka ye nsima kokote na hôpital tokomema ngambo dimo le diarrhée Ah, bakota moto hôpital makasi te malembe naza papa te ntanti na garçon kobengana nga garçon tokota nanu opema ofanda na kiti consultant eza nino bana nini yango nino ndenge ozoyoka na ndenge nini bokelandelanga nde namona bokotika ngo te angai esangana osimbaki eloko ya bato to nini bongo mpo maladi azomona normal puiske maboye solange solange tikoderanjinga keluka mwasi na bokelela soki mobali nyonso bokelela tika na makambo ozosala yoka na nga azoloba ozwaki eloko ya bato solange na minute okokeluka mobali na yo solange kolandela ka na nga nalandela ka no te sikoyo soki nazalaki te mbe okufe na ndako Solange naamona ndeti baye banani? Bango yebaka ya. Osimbaki nini ya bato? Solange bango yebaka ya. Eh. Ba quatre personnes. Nzambe na ngai. Ba basi misatu. Ah. Ba mama misatu. Oyeba kombo na bango? Ah. Bakombo na bango? Naomona eh. Banani? Eza mwa mwasi moko ya mwa mwasi mosusu. Eh Nzambe. Solange vertige. Solange. Vanda na kolala yo oyebisanga nano eloko nini ya bato ozwaki tala Wana kotubilela ngai. Tubela. Wana kotubilela ngai. Elekela wana kolalaka na bamusa shamba mbeta hôpital Tala nanu vraiment. Tubela nanu. Eh loba loba noki. Nga nde naa boye Solange. Foti na nga te Solange ezalaki bango mo mutu motema na nga mutu batindeli nga nakezi bango. Naboyaki na ngai nayebisi botika ngai nafanda bango bango mo bazalaki kati mpe bazalaki motema na makolo na ngai na maboko na ngai na kotambola na ngai basangisi ngai batambwisi ngai bakenda ngai tipa ya wana monene alataka nzambala yaya wapi oyo babengaka wana soki babengaka soki nani yango wana na bote na nga kombo na ye babengaka ye soki nzambala osalaki nini nzambala oyo akwe osalaki nini kuna nayibaki telefone ye na dushe na kikozo mpe su na wese yango sikoyo mabumu elekaka lekaka ye bobo nazokanisa soki nizono oyibaki telefone moto ya nzambala nayebisako nzambe aza musulman bobo bofoti na nga to maboko na nga mona makolo na nga moto etina ye ngai na motema na ngai okotika ngo mokolo nini siko na hôpital toyo kobebisa bambongo nzoka nde oyibaki na yo nakotika na nga kaka etikali kaka kate parcelle so nayibi kaka po epo ebakabaka esi ozoloba su bongo bobo.